jour le monde. Écoutez l'artiste chanter l'ika la moto porta ya Congo nga yoyo. La capacité de si la ten romble mambo kanga yoyo. Allez mwana watumba bambuta ku Congo ni meno. Jumbula makutulua. Kaka mondele, kaka mondele. Moto a baby Simon oyo kaka mondele. Mondele créa virus a sida tini na l'Afrique. Allez mi bakisi ya go bigi sa malade. Tala mondele. Maka mozo me la biso na mondo yo mondele nzambe. Kaka mondele moto a créa virus a Ebola. A pikango na banyama tolia proketo kufa. Kaka mondele moto a koti sa banzamba magui. A mondele. Mondele koti sa beglise na bango na Congo par force. Babeta bakoko na biso na kala basambele la kabango. Pruke basala na nguya. Basala kaba elikopo ba domine ke biso. Bako sala mindugi na bango minene komeka na l'Afrique. Mondele yo yo amemeli biso makambo ye mama mubili. Zambe na ngaye yo kanga mawa zambe. Mondele asali virus zambe. Asali coronavirus. Bona tinango na l'Afrique biso tokufa. Bala la bala mugamba che baluye bomi bango moko. Oh merci zambe. Ndi melio osana bomo ina nikolo. Pona macho baloli ba mindele ba kufa ba ndewa ba chikala. Merci nzambe continue ko poma ba mo. C'est le moyen ko jimina mindele na le monde kakango. Simba kona. Merci nzambe na eloko sali. Bango makalisi na bango zalagi ba chinda ngona l'Afrique. Ebebe li bango bango moko ba komi ko daye. Bazo daye loko landa kwa bangungi ba pompe insecticide. Merci Mondele. Nazo singa na yo Mondele bate la mama. Bate la ba Congolais nyonso baza l'extérieur mboka. Bate la ba Africains nyonso tu baza na l'Europe. Na Asie États-Unis zambe bate la. Bate la mama jidite kodja la Parisienne. Bate la mama jina kuba la Parisienne. Bate la mama mapasa Audrey. Bate la la Parisienne Audrey. Motema esas des affaires, batela. Batela le bilutisme, kwenda futuka. Batela rivelle, pepet ennemi de la galère. Batela le pêche à sport. Batela yeye. Batela mukuli passa le pe. Batela, batela, batela ensemble. Angayi baba. Zambe na ngaye, kolo lilele. Mondele sali malade na ye kwatinda na Afrique. Yango moko basutuki nzambe balongeli bango. Bakomi obele, bakomi obele. Malade mobimba kopesa na mbote na makolo nzambe. Malade mobimba kosalela na moto fa 1 mètre kilomètre. Kosalela na moto. Eh, nzambe munu makwe mama mama. Ala simba kuna. Kaka mondele, moto asala stringe. Oye zope saba sheri na biso imoroyini. Kaka mondele, moto asala bochine. Acheli susu na likida malade. Kaka mondele, moto amema bakolo. Oye sali ba sheri na biso batambolaka mitaka. Merci papa Ochombe. Mwana mewebara, le premier citoyen. Na sengyo kanga ba frontiere nyoso papa. Bayindo bakota kasi mindele teo. Toboyi mindele na mboka na biso Congo. Atazana mwa trace ya mindele fwa zonga he. Na mindele ba zonga turoyo ba misusu ba chikala he. Kunzambe nanga. Zambe nanga ye. Kolo lilele. Le pre de Kroko, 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 Freddy Kuka. Le roi de Kroko, Freddy Kuka, Fumubi Bulu. Le pe Kulutu. Na pe simbote na batonyo soma ama. C'est de deux jours pour les papas de Dorion. Grand prêtre, n'a pas si beauté. Si dîner les jeunes étudiants de IAD. On n'a pas si beauté, la barakuda RTK. On délit la favela, n'a pas si beauté. Christ et Ken, n'a pas si beauté. N'a pas si beauté, la promettre Koloba. N'a pas si beauté, la conseil le roi de Jakarta. Bon, Zambé.
frontière yoka mwana konzemba ba mindele bazama be docteur ovaga dikisa ba yindo mindele teo tala mana de ba memeli biso na kongo na kongesa na bodega kana makolo kona bilis na kongesa na bodega kana makolo kona bilis fala bato ba komi ko kanga ba tsolo mama mama ba komi lokola bato ba soko ndo kwekrase ba fufu bakomi lokola bato basalaka na bana morke bakomi lokola bato bakombolaka bakutra na verda o nzambe merci na ndengo ozoboma mindele ezopesa biso bayindo esengo kaka bango bato bakrea babomba 4 mars o nzambe mondele eye mama kola libele mondele turoyo tolakeli yo mabeo sel moyen ya koboma mindele na poto kaka malade oyo et continuer et où mais la pour que Mindele va diminuer. Mindele est capable de faire la base est empoisonnée. Attendez en Afrique puis cette année la tonku fabon va s'épeler. Alinga gâté Mindele moyin doit bongaé. Ambria Michael Jackson va parler avec ma tibe. Va changer pour se va bengaier Mindele. Ah Mindele a coté sa coute macanicien ma belle. Na Barack Obama va longola Yesu qui va chamo na popi. Pour ne pas confondre tes beaux salariés, c'est la gamoïne. Merci, Nzambi, n'a pas confondre les bango. Oh, maman. Mondela Zambé. Ah, Zambé. C'est ma. Kabina, coronavirus. On fait ça dans mon tenant, mangolo. Coronavirus. Les hommes et les enfants, maman. Coronavirus. Bandon, maman, les gars, maman, la banane. Coronavirus. Siga malado yo, to la gale mindele ma be. Boku fa eva mindele boku fa. Galika la moto porta ya Congo omble mamboga. Mwana papa ochombe na pesibino e yano. Boku fa. Ba mindele boku fa lo kola ba ngina ndako ba pompe insecticide. Boku fa. Boku fa. Botigela ngaba noa. Bazala ba sénégalais. Ataba sale la gambirika na toilette basaba. Zambe nangaye, kolo lilele. Zambe nangaye, kolo lilele. Mondela sale virisa sangi kisi ya kobiki sango zambe. Siga ba kufe kale. Te mama to mina ko corona virus. Kome sana bonde na makolo corona virus. Mama ni zaka bonde ba mo corona virus. Zezo baby samoga na ba. Commissaire Morgane, Zambé Nabango, l'homme de mission spéciale, commandant d'unité de Gervais. Commissaire Morgane Napesimbote. Le chef de la police judiciaire Napesimbote de Gervais. Chef Mwanga Mokondi Nangaye. Napesimbote na commissaire central. Colonel Nzuele. Oumela, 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 oumela mon colonel. Malade sala mosika na yo Commandant Mafungu na pesimbote eh na pesimbote Colonel Bongi desanime na pesimbote Lieutenant Coco na pesimbote Coronavirus ko pesa na mote na mokolo Coronavirus ko mona moninga ko kana to Coronavirus Coronavirus. Allez, c'est pas qu'on a gagné à d'amour. Bati qui va s'en mettre, qu'à va gagner l'église. Voilà. Bati qui m'en foule et qui m'en gando. Ma voix est volée en paix, c'est le bassin qui est là, ma voix est en paix, c'est tout. Zambé. Les Jésus d'intervention, commissaire Milou Saddam, n'a pas si m'en botte.
na pesimbote, mon commissaire Lucas. Na pesimbote, mon commissaire Lucas. Commissaire, na pesimbote Lucas. Ah, colonel Loma. Na pesimbote, colonel Loma. L'homme d'éducation électrique. Papa Jean-François Ndenge. Na pesimbote, autrement dit Bradoc. Malado yo, batu ebele yego mama. Bapi mi bisoto bi magali banda teo. Ba o ba sangi ekonomi ba gobi ma fulu fulu. Surtout ba receveur. Ba o ba teka kanazando ba sangi ekonomi. Bongo biso tozanga ba konto bokato osala ndenge ninyo. Biso ba yeto zanga ba chambre froide. Si c'est ma congélateur, combien de cartons à un mois? Oyo bobo ma pono liaga nango. On a pesi mbote. John Longlin, le timbre de Havre. Kulundu nangaye, na pesi mbote. Le pe brésien, na pesi mbote. Maman Sylvie la parisienne, na pesi mbote. Nani risusu, norba de Paris, prophète Gingoutou. Zala moindo. Pako sa yote wo changer mboso. Alexis, na pesi mbote. Alexis, na pesi mbote. Balobi, Alexis Express atinda gagaga. Jean Soumonene, na pesi mbote. Kulunto baleki, le pe na pesi mbote. Aya, aya, aya. Coronavirus, mo pesa na mbote gaga na mbono. Belge bengana bango toboyi mindele tolingi mwa rapema King Monas, le pe na pesi mbote. Zamba pambola ba Parisien nyonso na Paris. Zamba pambola ba Kongole nyonso baza l'extérieur ya mboka. Mbo pambwama, mbo pambwama. Oh. Le pe Brice Saminou, trois fois ingénierie. Na pesi mbote, le grand ingénieur. Na pesi mbote. Na sugawana po toute vérité n'est pas bon à dire. Na lingite ba bomanga par satellite na mindeleo. Po akapelo eso pesa ba mindele kanda. Ah, chika na ye ba go. Coronavirise. Po pesa na pote na ba go. Coronavirise. Ah, ko bi maga na na ko te ba go. Coronavirise. E ba kangi ba kanda ba pesa ni pite na. Coronavirise. E ba kangi e krisi ba pesa ni e bigi saka. Coronavirise. Oh, Zambe. Ibi sabango. Baby, oh, va salakati.